Kabila à soutenir plan ya sortie ya Martin Fayulu na makambo oyo na voler nango surtout ya élection anticipée. Yango tomoni que quelle que soit la durée de la nuit, le soleil apparaîtra. Ata ozu vérité au bombi yango suka suka vérité koye vérité babomba yango tezali mwinda batiaka yango na se ambetu te batiaka yango likolo ya mesa po moto nyonso amona pele bandeko na biso ba musicien baloba malamu balobi bien lokuta eyaka na ascenseur mais vérité eyaka na escalier maleme puis eko lelo ezali vraiment vérité comme quoi franchir FCC Ache Tshisekedi mokele kese c'est-à-dire akangiye na kati ya ndaku na ye moko lisolo komi bakangiye na kati ya ndaku yoka bakangiye na kati ya ndaku yoka ngina ndaku libanda bakangeli yo siko nani akangi muninga Chilombo amoni akomi na suka concertation o bosoka concertation babimisi 8 millions de dollars pour bakaba yango na batu boyo bakoya otunaka batu Chilombo qui est malade d'abord un malade a commis qu'on consulter bato normal est-ce que c'est juste Chilombo yemoko aza problème le vrai problème c'est Chilombo biso nde photo consulter ye to longola ma be malade yo za la kati na ye pour abika yako ko consulter biso te Chilombo veut faire voir en face du monde que crise ezali entre ye FCC na cash le kuta monene la vraie crise ezali crise ya légitimité banda bayiba maponomi yango wana nde crise ezo s'expliquer mona mboka na ba raison simple abenga bakomanda plutôt armée chef d'état-major ya armée baya ko assister ye na kati ya parlement na ka ya prestation ba juge baboyi na bango koya abenga commandant la police aya ko assister aboyi na bango koya akita luka akita na Goma le biso ke to kocha moto na bobangi akita na ba hélicoptère na ba soda c'est l'illégitimité lorsque va voter yo mutu nyonso akoyokela yo mais lorsque va voter yo te batu ba kobanda hôtel mais ba ndoko douter na makambu oyo ba ndoko sala na ba ordre na yo crise makasi eza illégitimité et deuxième crise ezali crise institutionnelle conflit ekoti entre parlement na appareil judiciaire c'est-à-dire cours et tribunaux conflit on a créé par Chilombo moko na bazuzi ya zone en violation de la constitution et puis conflit mususu ezali entre Chilombo na parlement c'est-à-dire président de l'institution président de la république na parlement alors ba mécanisme ba batterie nyonso atiaki ya marche amoni comme na suka toza déjà na fruit ya ba concertation bato bazoloba clairement totika na biso koloba biloba loba tozwaka plein Martin Fayulu toya nango na mesa tolobela parce que tout eza na kati wana mosengo a parler de ça nyonso eza na kati wana inutile tosala passe temps totia yango en application po tokende avant mais lokola bango bakolinga te kozwa eloko ya mwana mboka Martin Fayulu na jalousie na zuwa kaka ndenge mpe babemba bazoboya kondima Martin Fayulu na zuwa na jalousie kaka ndenge Moïse azoboya kondima Martin Fayulu na zuwa na jalousie bakosuka kaka kozonga na plein sortie ya crise yango nde ezali bibilia ya politique na biso ya Congo oyo akokende libanda akomona lola te akomona lola te na politique ya Congo plein sortie ya crise ezo englober nyonso alors tangu tozomona malamu bakobenga Martin Fayulu par-ci par-là baza kobenga Martin Fayulu pona koyebisa eke non à tenir bon parce que solution eza na kati ya plein sortie ya crise est-ce que bazobenga Bemba est-ce que bazobenga Moïse Bemba déjà comme koniye maloba na ye nakendaki koyoka na signé un contrat moko te tolobi or mais yo tango okendaki koyoka okoyoka buzoba déjà aussi oyebi ke buzoba parce que Tshisekedi ye moko aza na barésultat na mesa FCC azobima lelo lundi na silence na ye azo prononcer maloba ya dissolution ya makambo boyebi ya coalition FCC abi ekatani bakomi na cohabitation Chilombo mécanisme azaki nango akanisi lokola akozwa akodébaucher
ba député ya FCC aya na ngambo ne pas la majorité. Or Kabila déjà na manane pendant 18 ans a commis ça ba député na nyonso ba plus riche que le Kachilombo. Mission impossible. Azo kanga bango awa. Akangi bango na Safari Beach, mabe, na Kingakati, mabe, na Kisantu, mabe. Jusque là, aucune information. Et ils ont un bon sens, c'est que les députés vont débaucher côté Kabila, côté Tshisekedi Lokuta. Et ça passe temps. Et ma Kambozo, la concertation, ça n'arrange pas le problème, il y a peuple congolais. Parce que les Alikamou étaient le peuple. Et ça, la Kamouté est un individu. Les Kambozo, il faut un impact dans la vie sociale de la population. Mais lorsque vous avez un enveloppe à Kaki, na 8 millions de lieux, vous avez la poche pour les bandes Boseki. Mais peuple, à l'autre la bino Kabino. Bah, l'union sort à côté de la concertation. Bah, wana, ils allaient plus rosier. Et c'est là comment côté. La vraie concertation, c'est la grande table de dialogue. Oh, il y a déjà ça, na fitir. Tokotambo na makolo ya Martin Fayulu, c'est l'on plein sortie à crise ya Martin Fayulu. Alors, très bien. Réforme institutionnelle, transition, élection anticipée. Kabila déjà le dit élection anticipée. Donc, Bokoyeba. Et puis, Tango Martin Fayulu a félicité homologue naé, Joe Biden. A lobby en bien à mon lobby. Tozo pèse à félicitations. Et tozo assuré que tu retravailles na yo. C'est déjà un message politique. Boyeba qui a retravaillé na ye, dans le sens kaka ya président de la République. Les lobes na kati ya Congo soto sali si élection anticipée. Moto organise Fayulu azate. Moto organise Fayulu azate. Pour Kabila signé yoma, azong sa boko na vérité Chilombo azonga akota boloko. Et Nanga va être sacrifié. Dans cette histoire, Nanga va être sacrifié. Bah kozongi sa mokolo bokonzi na ye, ezali lisolo ya sagesse à Salomon. Chilombo wala bakata mona na katikati. Mais fala bi mwana na ngai boko kata na katikati te na kondima na mona ye azo vivre. Yango wana réseau yango yo et quoi na maboko ya Martin Fayulu. Biso peuple tozali kolanda moto oyo azobundela ba ideo oyo marché zo rimé na vie ya peuple. Soki oboyi Fayulu totie mupa. Soki oboyi peuple oboyi fa. Soki oboyi Fayulu oboyi pe. Yango wana nde biso lingi bongo. Totali nanga mbukuna ba politicien du ventre. Ba politicien ba kosala commerce na kata ya politique. Oyo bazwa politique lokola gagne peine à bango ya chaque jour. Bazana musala ta osala seulement ba ya osala politique a moyibi bali ya mbongo ba faire souffrir peuple. Toyebi bango. Bango nyonso yebi bango d'opportuniste. Tomoni bango tango ezalaki keno bayibi bokonzi bakanga minoko. Bayoki kaka ici moko fungwami pa bapakati mbango. Kuna tokozwa poste Martin Lobi toza wana te pona kokabola ba poste. Tokokabola poste na mutu moko te. Tokokende nango tina suka. Silisa manda na yo. Sala oyo kosala. Biso tozozela na INE. Peuple azozela na INE. Oyo yebisa biso na campagne électorale okoloba na biso nini maloba koloba ezate. Bato nyonso bazwaki na lwange balembi na bango misala ezate. Bakomi kozonga bango moko. Ba comprendre que awa toyo kufa pa malamu to kesala bilanga. Alors, eloko tozo comprendre te mona mboka. Ezali komona bazo kamata bandeko na biso bazo mema bango soi-disant bakeka kanya makasese soi-disant bakeko sala likambo songolo pakala. Tomoni yango. Tangu tozo mona yango esali biso malamu te. Moto mosusu akozala ayiba kimikate, c'est contre les droits de l'homme. Moto mosusu akozala ataki ba fait moko ba fait Bénin. Ozo mérité te à ça va travaux forcés. Yo tokié sans volonté ya avocat na ye, sans volonté la tutelle responsable na ye, okei na ye na kanya makase. Tozo yeba te. Kuna na Katanga, na Tanganyika, bazo tina biso ba image te. Bazo pesa biso le comment tozo bazo sala nini kuna. Biso peuple to comme mona que comme le gémissement, il y a rébellion. Et comme le commencement, il y a rébellion. Donc il faut te fongola miso na likambo oyo. Bande comme so akei ba innocent. Bazo kotinda ba kende ba biso ba kuluna. Exacti na mon côté. Na yango toko senga na droit de l'homme à s'appliquer na matière oyo alongo alandina ba hotel ya makambo oyo pe ye ba bisika nini wako memba ndeko na biso. Po banda ba keleki lo aliboso
toyebi te lisango baloni biso tolie tomoni yango te bake na loa mibale lisango eza te bakomi kokanga bikanga ata bamoni yo na tatouage oyo elongi esepelisa bakonzi te. Est ce que elongi so esepelisa bakonzi te eza infraction oyo elongi ezosepelisa bakonzi te sikoyo ekomi nini yango tokomi komona nini communauté internationale droit de l'homme botala likambo bofongola misu esalamaka na epoka Kabila tomonaka ezaka ba fausse commune baenleve batu bake batimoni mabulu bakundi bango vivant elelo tolinga toyeba esika bakei toyeba bandeko na biso bazokende wapi pendant que barwandais oyo baza plus violent na kati ya RDC baza ti lelo bazokanga bango te mais bazolokanga bandeko na biso bakongole bakende bango wana bazodiminue biso effectif bakanga barwandais oyo batia biso mal à l'aise batinda bango bakesala bilanga baza esclave na biso parce que Mobutu na époque na rwandais musana ezaki bilanga na kobokolela biso bangombe bato kangeza ba rwandais ba burundi bango wana batia biso mulunge bakesala biso bilanga batondo mola mboka biso si toyebi ke IDPS abeti libaku na libende ya mone misapi ya manzaka ekatani lamuka oye alukaki azwa babeki mpa na biso akozwa ta mokolo moko Chilombo akolela kangami lokola mwana muke lamuka netombeka pa moya koleka ezali akolela Kabila lobi ngai moto nalakisaki yo mayebo omoni mayebo obuki mayebo olekinga na molai awa apekisie Chilombo akomi kokufa nzala Kabila lobi bien que nous soutenons voler à Martin Fayulu au balobi élection entière tozongi sa mémoire sima na yebisa kabino awa que Martin Fayulu a yebisi bisa que to préparé na élection entière alobaka na 18 yango ezokokisa kokisama te soki Martin Fayulu alobi kobangelo kote kokisamaka nyo il est le prophète politique de la nation nyonso alobaka ekokisamaka na ya soki oteti okomona ya batula mpaka bamona pelefe na ba eloko ekambisi biso Kabila akoma kolanda biso na nsima ndenge nini seke ye mpe amoni solution eza pa Martin Fa seke Chilombo mpe amoni solution eza pa Martin Fa mosengo ayebisi Chilombo clairement wana balakisa yango te alobi clairement tozwa na biso ka plein sorti ya Martin Fayulu totiango likolo ya mesa po tosolola makambo esi oyo ozosala eza pasta bomba bato bakokende kolia mbongo ya mboka 8 millions de dollars pour na concertation donc ekomi shida balie ya soti mouton mbongo esili bango ekomi baya kolia mbongo ya concertant Tshisekedi c'est un compérant alukaka occasion ya kobimisa mbongo na mbongo ya mboka akobimisa ngo na volonté ne moko na bacope na bajia mabe bomba awa bango wana basangani bake balobi bapesi n'importe quoi grande médiation ezali wana te bakonzi Afrique oyo communauté internationale pesi bango déjà confiance bato wana bango moko bazwi makambo na maboko na bakekutana Martin Fayulu est-ce que bazokutana Bemba bakutana Martin Fayulu est-ce que bazokutana Muzito bakutana na Martin Fayulu est-ce que bazokutana Moïse parce que Martin Fayulu a un contrat social avec la population peuple a voté qui est peuple a kotuna contrat social wana elakisi nini biso topesaki confiance to voter ye faut abunde la victoire na bi bongo te tangu tolobi vérité des urnes bato bagangia eleki oublions le passé bokomesana bongo te mais bomoni na États-Unis vérité des urnes Martin Fayulu tango azo soutenir Joe Biden ezali simplement kolakisa ke biso tosoutenaka bavaleur tosoutenaka kuna ye a gagné élection ye kuna aza Fayulu États-Unis aza Fayulu États-Unis parce qu'il a bêti bango largement c'est une victoire écrasante
Lamuka oye. Ndenge moko pe Fayulu abetaka victoire ana kati ya Congo. Mais badongolo miso babalola makambo. Mais yango yo tozongi nango. Ekangi bango na mongo. Ekangi bango na mongo. Kabila sort aujourd'hui de son silence. Il va attaquer. À couper sa position na bango le. Lelo eza libé. Lelo eza libé. Avant Tshisekedi le baketo kabwani na mariage Kabila mutazolo baya. Kabila mutazolo bayango lelo pona makambo etali cohabitation. Alobi batiki coalition bakomi na cohabiter. À partir d'aujourd'hui, ministre Nyonso Tshisekedi bima na kati ya kabine. Bima na kati ya cabinet tika ministère li. Ye moko nommé bato na bango moko bata Tshisekedi babenga na IMA. Na moko ne tombera pas. La moko ne tombera pas. Oboyi oza na mécanisme ko sala et Kabila yebisie la majorité du FCC n'est pas à vendre. Dans l'erreur monumentale. Dans l'erreur monumentale bomba bomba. Yozo ke luka o corrompre député à Kabila. Motoza plus riche que les kayo. Motoza na mbongo ebele ko leka. Akangi bango. Nana tie munoko. Motatie mbanga azali. Alongoli plus mobile na parti politique. Abise tika parti awa. Kende tikelanga ba député na obimisaka mbongo te po battre campagne na ba. Nga moto na bimisaka mbongo na mbongo bozwaka ngo pa kabi. Bomba bomba. Bomba bomba. Basambwe ko sambwa. Bazangi maloba ya kolo. Bazangi maloba ya kolo. Bache bango kadena na mono. Bazongi na makolo ya Martin Fa. Nani mokonzi? Nani mokonzi? Abobeta maboko makasi boko pa sentiment wana za rote. Muto ako contourner biso azali te, pe muto ko kina biso sika azali. Awa bango nyonso ba monde entier ndimi plein sorti à crise. Maboko li fuko na Martin Fayulu. Esi esili concertation na zwa ba papier pangusela yango ni eza na mosala moko po nyonso ninyo sala wana Martin Fayulu alobaya tamie tozwa makambo Martin Fayulu alo olie tobebisa mbongo yango dialogue Martin lobi bosolola kuna bino bapeti bokoya kokutana na ngai na grande table de négociation awa ngai na bino farafa Tshisekedi okopanza kuru wana okomiso na Chiluba wana ozwi bandeko no tondisi kuna ebe okopanza yango bomba bomba tokobandela nyo na seni na armée tout tokobandela nyo kotomona clair mindele bayebisi Kabila zongisela mokolo bokonzi na ye po yo umela na kati ya bomo soki te ekozala mabe mpo na yo yango yoki Kabila balobi ke baza pour élection anticipée. Nani alobaki yango Fayulu to Fayulu te? Fayulu to Fayulu te? Kabila kopona mboka na ye ake exil atiki biso awa na bango na muka oye. UDPS akofota mata mokolo moko ateki mboka bomimbo aza na discours akopesa biso aza na makambo akoyebisa peuple histoire UDPS abu Kabila kamoni yango lokola lilala esilima abwaki yango na fulwe palu lisolo ya palu yango ekomeli UDPS abu adieu UDPS adieu UDPS